Congo Mobimba TV officiel de Makambo Boko Mesana. Tu es sur la vie des couples. Il y a des demoiselles moko na mobali na ye mobali asa joueur. Ala joueur na tanga ko mo équipe de karaté pour na pesa pression mingi na bato bazotala bana na ko mingi et quand tu n'es qui machin à internet moi que les sauts na ngai na me dire comme des amis mais à chaque fois ça le mobile là la poto ya za na petit mobile na en équipe mobile là un joueur quand on est dans la soki ba joueur ba suba congé ba suba vacances on dirait petit à confiance à comment on sait là demoiselle ba zou moi ni question mobile là équipe à comment on sait les mots ba zou moi mais yé mobile tu dirais petit à confiance à comment on sait là demoiselle ba zou moi ni question mobile là équipe comment on fait les mots bazou moi mais yé mobali jogo de kopesa mobali na ye par rapport moi il y a bien été enfant d'abord abima qui aime ça bimina ma copine na ye il ko na be moi c'est na abimi moi c'est na banda na sauter moi comme on va na pire petit na kata flat et là quand on est dans la flat wana bango ba éviter moi ça yebi na été comme on va na pire petit na kata flat et là quand on est dans la flat wana bango ba éviter moi ça yebi na été maman Maman et Balobi Congo Mobimba TV officiel. Congo Mobimba TV officiel. Balobi to boka monter côté to kena mbonda to ye. Congo Mobimba TV officiel avec votre la Neymar de la presse congolaise. Numéro 10 Tania Mabeli Balobi Awande. Merci beaucoup. Merci na batunyo sur la biso. Merci na bino o bozaka branché, scotché. Nous avons sans problème, sans les camos, merci pour l'évolution, vraiment, je vous dis merci. Nania Somozo la pour la Neymar, Nania Somozo la pour la Tania. Merci na bino nyo so abonné ya Congo Mobimba. Nani na bino mingi, on le bino sapimo ko et ce que la kelongete, tant on te sanga na biso nyo so musapio to sangisi yango et comme yelo que moko to comme ebele et moi na to continuer pour ça musalo na mon expérience mo kenzambe a pesi biso na mo maele mo sagesse et moi zo sala bien. Et je sens vraiment bien parce que la bino sur moteur rabiso dans un essai on mingi ko ele boso na bino na mabe de raconte to sur la o est important to sur la o est vraiment important les solo et ça qui n'a pas si ngamoko de ngamoko ça qui n'a pas si les solo et ça qui n'a vraiment pas si ya mona eto sur la mona bino na ebike abo sabonaka côté ba komaka s'abonner na rouge wana oyeka ko s'abonner wana cliquez kawana et comme le moment abonné vous voyez quand on a horloge wana na moni konga wana ezala kawana ou cliquer yango ou finir yango li konga wana yango nde esalaka ke l'émission na ezokota mbala moko ozozwa pouvoir ya komona yango ezosonele yo ezokota mbala moko na téléphone na yo ezoya mbala moko esika yo ozali merci na bino ozopesa na confiance awa na mabe des racontes toza lelo awa tozosolola likambo eza important lisolo oyo esalinga mawa mwasi alobi tani kotanga kombo ya mobali nanga te mpo aza joueur ayebani kotanga kombo te awa nayoki lisolo yango esalinga mwa malili eningisinga mwa ndango na mabe de raconte toye kosola nini toye kosola vie de couple ya demoiselle moko na mobali na ye mobali ne aza joueur na otanga kombo ya ekipe abetaka te mpona kopesa impression mingi na bato bazotala bana na kolonga koyeba mingi ekotaki nayebi ki machin ya internet boyoka lisolo na ngai mabe de raconte eza nini lelo ya une dame abengi ngai lobe vers 3h du matin nalalaki abengi ngai susu na ntongo ya lelo apesi ngai lisolo na ye azolela azalaka na mobali na ye mobali na joueur abetaka libanda ya mboka ye azalaka na kina wa à chaque fois mobali na ye ayaka kine azalaka na petit na ye
batambola na petit na ye wana oyo mobali na ye oyo mobali na ezalaka me à chaque fois soki mobali na ye aza na poto ye azalaka na petit ya mobali na ye awa na kili mobali na ye aza joueur quand ezalaka soki bajoueur bazwi bacongé bazwi mwa vacance mobali nde ayaka mingi atambolaka na petit boyebi mingi bajoueur balingaka kozala mingi kaka na bapetit na bamaster mpo mosusu basimbelaka bamwa tshombo basimbelaka mwa sac tout ça là bavandaka même kutu bien na demoiselle bazalaka bavandaka basololaka y compris kutu akoma kovanda ndako moko na demoiselle mobali na yebisaki il faut vandaka na ye mpo surveillaka ye bavandaka mobali awutaki poto ayekini bavandi bavandaka na bango kobima baconcert kandi ezalaka boyebi bino mo bajogo so bayekini awa balingaka basedefule mwa ndambu mwa concert mwa kinkole kandi ezalaka bazovanda bazosolola bazobima me na kovanda wana nzoka nde likambo moko ya mabe elekaka na sesi wana ozoyeba likambo yango nga mona oki lisolo eselinga nzoto malili ebangisi ngai yango kolingaka te mobali nde azalaka na bacamarade bapetit o petit mwa ya confiance olingaka te bino bozotala ngai bainternet oyo ya mayele botalaka ngai bainternet oyo bozalaka na bwani mpe sagesse avandaka na mobali na ye mais on dirait petit à confiance akoma kosalela demoiselle bazwa mwa mike so mobali naza akili akoma kosalela mo bazwa mwa mike mais ye mobali jogo mobali akoma mwa bazwa mwa mal placé jogo koloba boye akosala boye soki jogo ayeli mwasi na ye téléphone ya cher il faut ayela ye mpe téléphone ya cher soki ayeli ye bo il faut ayela paye akoma bazwa mo mal placé mwasi ayebaka te nini ekoma koleka wana na sesi kaka ndenge ezalaka ozala bakamarade na yo bazali biso yaya yo teli bayeli yo téléphone ya cher boye bazwi mpe pire petit bayeli ye téléphone yango pire petit oka nde ezalaka mwa lisolo entre les filles lisolo entre biso nde ezalaka yaya oyo nde nini mbano ayeli yo téléphone azoka le même téléphone yango ayeli yo ayeli mpe ka petit na ye oyo aza petit na ye asimbelaki bachombo aza petit na atindaki bamai ndenge yango banoyelo biloko ndenge moko na ye c'est pas normal quand ezala entre les filles lisolo ebetami nango oyo ebetami bato basiki aza petit na ye alingaki mingi akomisa eleki na ye akomisa ye nyonso nyonso na sens ya mabe te akomisa ye nyonso ntina tera moto azotinda oyo déjà biloko kolia même si moto akenda osu biloko kolia na supermarché si moto akonaka kolandele makambo mosusu ya billet donc naza bapense mabe te boni bokanisa petit ya mobali nanga mabe abinga mona remarkaki akome mwa bazwa mo me oyebi bien ke soki bato bamesani camarade eleka même bondeko ye moko ayebi nini akoma kosala bazwa mais mpo na téléphone ngamona tuna mobali na ngai ndenge okosombela ngai eloko nde mona pio petit osombeli ngai Samsung 10 plus okosombela ata 9 okosombela ata 8 pourquoi seulement osombeleka 10 plus ndenge monanga mobali apesaki baraison esali nini nazoki wana contrat baye kopesa biso na équipe yango patati patata nazwaki yango napesaki baza bafiancé napesaki esali nini mbala lobi bon amonaki mpe mabe te adégage na lisolo yango mais na ye moko akomi kosentireke yango mwana akoma nanga boye kwani na otinde kobudenga na oloba nde boye kobudenga avandaka kaka akoma koameliore avandaka kaka na yango akoma komela kaka ndenge ezalaka akomi koremarke atinda le petit ya mobali na ye mo babudi mo makamwa osongo opakala avandi na ye mpe akipaka te mobali na ye asali mwa une semaine kande bajoueur basalaka mwa une semaine asimbi nzela azongi na mikili ya poto ye bavandaka na petit ya mobali akomi na barapport mo boye kopesa mobali na ye barapport mo boye ya bien te avanda boye abimaki moso abimi na bakopi na ye ye kuna mbe mwasi na abimi mwasi na vandaka liso te mwasi na yo boye akoma obebisa motema ya mobali
mobali obengo yo oza mais bazalaki bien à bon terme bazalaki na ambiance moko donc parfait donc on ambiance na ndako babimaka na ye et qu'on peut que bon on sommes même biloko na bango là que sommes asombi ma polona asombeli petit mobali na ko petit mobali na petit mobali na comme ko abuser la confiance a Robert moi a Robert mobali qui est à la boy est à la zongi sa boy moi sina okuta zo vanda te moi sina okuta mobali Robert moi si yango zo vanda te ozo kende wapi j'en ai marre babiloko zo sala zo sepela yango te zo supporter te au combien on est sur Kobima et on est sur ma camarade les autres qui sont vieux ma camarade les autres qui sont moi ça doit ah yo qui n'a pas ça ma bête yo moi yo ti ozo benga ngai bazo yebi ça que ngana zo que ne pas ça ma bête bazo que ni bali bazo excusez-moi le terme bazo là là ngai ou comment akomika koloba akomika koloba avant d'akawana loba et comment nini mon comme ça souvent bengi mobile ke nazo kende fête abengi mobile na mobile na c'est d'accord pas de problème on va faire un numéro de fête il y a 20h ti ba minute déjà dans son na konda oh d'accord zoa petit bon à accompagner ayi si pe bi bon on OK fête na 20h bon maman job bi on accompagner dans la fête na OK fête c'était na tante na zo lemba OK na fête c'était OK fête c'était bien OK na fête c'était na za lemba OK d'accord Abibi na yebo benga komele ah chérie mutu no ah là c'est OK fête bien OK ti azana na lemba tout ça bien ça za lemba donc kende na kasi iba bimisi mutu ka mobali na ye asimi nzela akene fête OK fête yake fête petit mobali tikana na ndako okutu baiko zo epa bato songolo pakala baiki kozwa boye na boye yo zo tikaka mwasi na yo so disant mwasi olingo bala abimaka mwana oh akomi kosala biloko moko insupportable nzoka nde ti azosala bazuwa wana il y a quelque chose dedans mwasi mpe oti fete azongi avandi alali mpe na ntongo na moki bazosala mpene banani baye kozwa ayi bato baye kozwa ngai bato baye kozwa ngai te ngamona misi motuka na ngai motuka na yo nakei nango fete banani baye kozwa ngai oyo bato baye kozwa abi moto aye kozwa ngai te aye abi bonzela aye ntina ndako azwi telefone afungoli atyemeli babiloba nano yo oyebisi joko ke nga baye kozwa ngai o nayebi makambo wana te otika kotyanga batemwa na makambo na non baréponse moko okosupporte te mosi balobi demonze nalobi bon encore ngana ezosimba lisusu te encore ngana ezopesa te akanga biloko akende oyo eza ndako na nga akoki kotyanga mal à l'aise te c'est ma maison c'est ma propre maison akoki kotyanga mal à l'aise te akanga biloko akende aza leki no propre te aza leki na nga propre te aza petit otambola azosimbisaki batelefone donc akende ayebisi akende nalingi te mo discussion esalema ye wana mbalabi bon soko akende akende akangi biloko ne basali mo béchange de parole akei ayebisi okolukanga plus tard okolukanga ezala trop tard moi c'est pas comprendre terme wana te akei abengani akei eleki mpe eleka ba 3 semaines na expliquer ngai mpo moi ça expliquer na ma ya miswa osoti mposa aza na pasi ayeko expliquer bavandi après 3 semaines mobali aye avandi na mwasi na ye mobali akomokondone mwasi obenga na ye pourquoi totavandaka na biso bien sikoyo nga na kosala nini na notinda nani na babiloko nanga mike ye mutu asalelaka nga ye mutu ayedaka nga ifaya kaka azonga soki nga nakei osabi non azonga awa te nga moko naza na baleki soki olingi leki na nga abana kosokipe na biloko na yo c'est bon moi échange de parole lié na mobali moi mes attentes et côté bolingo vie de couple wana eza lisusu nde ezalaka te bavandaka tout ça là nzoka nde mobali azwa flat quelque part akendaka mokili makambo si mobali aye kovanda na mwasi nde azwi flat mo quelque part akendaka kovanda na pire petit na ye wana na kati ya flat wana
akenda kovanda na pio petit na ye na kati ya flat akomovanda na pio petit na ye na kati ya flat eloko ezoleka na flat wana bango bayebi te mwasi ayebi na ye te mwasi akomaka yango ozokendaka wapi yango kotikaka ngai r nyonso ezaka so oza na kini ngai na yo selo ekolo esimo te mpo naza makambo nazosala boye na boye nazolanda makambo boye nafelela faire voyagise baleki na ngai naa makambo bon faut faire voyagise baleki na yo il faut komana ngai na bacaractère moko na batitide moko eza brutal okomana ngai na batitide moko eza trop brutal ekomi nini kaka ndenge pio petit nde bavandaka na kati ya flat wana bakamaradi kaka ya pio petit na ye baye obenga mare o mare ndeza boye obomba biso ndeza boye banda vi aya soki omoni aozala mingimingi na ndako te azolamasa na biso flat boye na boye boye na boye yo ozala noka atien propose biso moto oyebi ndenge tosala bakamaradi ya pio petit bafundi oh soki azolai flat wana ça veut dire quoi oh te mare ozalaka pose biso moto oyebi ndenge tosala likambo yango mpo oyo découvrir moto akomi na bakipabilité akomi na bakipa nzambe nanga ekomi nini akomi kobanga ekomi nini mobali na ngai eki boye mpo tosala makambo na biso fai na voyage tosali makambo libala aponga na voyage ekomi nini yango akomi bien te mobali nde akomi nde azalaka na eza soubla ebongo te chose étrange chose grave Diogo abimaka na pio petit na ye lokola bapede ti bavandaka wana na flat ti makambo nyonso basalaka pio petit akomana kofilme yango badelire na bango basalaka so bameli whisky pio petit akoma kofilme yango na telefone bakamaradi ya pio petit oyo babengaki sere na bango nde baano ozala na bango bien mwa badili mwa ba20 bazwa telefone bakopie biloko nyonso batindeli pio sere na bango na whatsapp ndeko mwasi amoni biloko azondima te abanda wapi asuka nango wapi esali ye lokola liboma mobali na ye na délire ya mwasi na mobali na pio petit na ye mwasi abandi kolela siko aza na biloko yango na telefone na ye badeli wana ya mobali na ye na pio petit yango akomi komilobelobi yango telefone asombelaki ye mpo aza mbanda na nga aza mwasi na ye yango barapport bande kopesa ye bande kondimela tala ti azobima azobanaka azokende mambo bavoyage baleki na ye ti azokendaka flat kovana na flat na moninga nde mobali aza na biloko wana nyonso na telefone yango mama ya lisoyo na biso yango oyo azoyeba te sikoyo aloba na mobali alakisa mobali bavideo oyo batindeli ye oyo azosala délire na moninga nde mobali ou bien atika mobali aseloigne directement na mobali na ye aza po mobali amesani na ye aza mobali baumeli azoyeba te alobi tanya na ngai mabedi na ngai mabedi ya compte nazoyeba te nazoba voice bavideo wana natindela ye na whatsapp na ye ye moko amona délire na bango tanya nzoto malili nazondima te ameki kofaire pa paster na ye papa na ye akambaka ye ameki kosolela na ye abi papa nazoyeba te papa na yebisi ezala mwasi ya mabondeli ezala mwasi ya motema monene so azoyeba te motema monene yango mobali azouta kosala badélire na moninga mobali azozonga na ndako mpo aza na vacance so azoyeba te apesaka ye nzoto ubien apimelaka ye nzoto aéclate kaka aloba kaka makambo yango esila azwa kimia na motema mpo aza na kimia te akende koluka kobetisa jeune garçon wana soki abetisi ye modele arespectaka mobali na ye modele ahonoraka mobali na ye ekopanzana sango ekopanzana mpo aza joueur kombone mpenza mwa eyebani mwa ndambu na milie congolaise na milie ya bajoueur soki alobi asala likambo wana ekodestabilize mobali na ye azoyeba te asala nini
mpona likambo oyo asala nini mpona likambo asala nini yango ayaki koyebisanga mabe de raconte solo na likambo oyo na bainternet batalako bazalaka mayele bainternet batalako bazalaka na mabwania basunga ngai naloba upa natika malédiction azokende kozwa aye kolatisa ngai na nzoto mpo azokende kosala eza botutu aye kolatisa ngai nazoyeba te yakende kobetisa garso wana soki nabetisi ye aye kopanzana mpo bandenda ye kosalanga bazuwa tia bandenda ye kosala bazuwa wana ezalaki bazuwa couple ya bolingo azoyeba te nasala nini nazo bavoice yango bavideo oyo bazosala délire natindela ye nakomi na suka mabe de raconte nakomi na suka zo lisolo nanga opartage yango na bandeko bameka mpe kosunga ngai mpo nazwa solution nayeba nini nasala. Merci lisolo na biso ya lelo yango oyo bandeko mobali bandeko mibali bolukaka nini ozozwa ekoki te ozozwa eza insuffisant okende kosala bieli ya bongo na peti na yo aza koma lokola leki na yo tia bande kosala mwasi no bazuwa tu ne savais ke aosala bazuwa wana par rapport ya boye bandeko mibali tochange eza lisolo ndeko ayelaki biso na demoiselle yango naye kopartage yango na bino bobenga bokoma mpo toluka tosunga ndeko mwasi aza na équation azoyeba te nini asala nini aloba. Merci tokomi na suka merci na yo nelotela derrière la caméra. Merci na malami nyonso malami biso. Merci na chanson epa na motongai. Merci na Clovis Machuda. Merci na Garnet Lomboto. Merci na bino nyonso Rigondo Mbasi. Merci na bino nyonso botalaka ngai topartage likambo oyo topartage mission oyo toyeba ndenge nini tosunga ndeko mwasi mpo aza na équation ayeba te abetisa garçon atinda bamessage bavideo epai ya mobali alobela mobali apimela mobali nzoto mpo akomi deja kokushe na moninga mobali eza malédiction azoya kotika na kati ya nzoto na ye azoyeba te aza na équation yango tomeka kosunga ndeko mwasi ekosala bien. Merci, on se retrouve à la prochaine. Bye. Congo Mobimba TV officiel de Makambo Boko Mesana